Ngai na bote moyibi ya mosala nini? Ya mosala nini? Ngai na vote moyibi ya mosala nini? Ya mosala nini? Ngai na vote moyibi ya mosala nini? Ya mosala eyi ngai na vote moyibi ya mosala nini? Eh, ya mosala nini? Po baya koyiba lisusu ya mosala nini? Ya mosala nini? Ngai na vote moyibi ya mosala nini? Ya mosala nini? Ngai na vote moyibi ya mosala nini? Ça, c'est le rumba électoral. Ya mosala eh, ngai na vote moyibi ya mosala eh, ya mosala po baya koyiba lisusu ya mosala nini? Ya mosala eh, ngai na vote moyibi ya mosala. Rumba électoral. Eh, ya frère, viens. Ngai na vote moyibi ya mosala eh, eh, ya mosala eh, ngai na vote moyibi ya mosala eh, ya mosala po aya koyiba susu na mosala nini? Ya mosala. Rumba électoral. Eh, ya mosala nini? Ya mosala eh, ngai na vote moyibi ya mosala nini? Po aya koyiba susu ya mosala nini? Ya mosala eh, rumba électoral. Ya mosala nini? Ya mosala eh, ngai na vote moyibi ya mosala nini? Ya mosala po aya koyiba susu ya mosala nini? Eh, ngai na vote moyibi ya mosala nini? Ya mosala po aya koyiba susu ya mosala nini? Eh, eh, oyo bana Nzambe ya mosala nini? Eh, eh, ngai na vote moyibi ya mosala nini? Po aya koyiba susu ya mosala nini? Acclamons très fort pour le roi. Mais pourquoi soki nazoteya miyibi kaka yo moto osilikaka? Tout le monde est content. C'est que tu es un voleur. Mbote, bonjour na bino bato bosolo bakuya kolanda biso na mokolo mwa lelo na Ezwi Ezwi. Ezwi Ezwi ezali bongo branche moko totia na chaîne ya Libération Océan du Congo, epai oyo tozalaka bongo bakongomani, epai oyo tobelaka moto ya papa Lemolo to ekite ezikisa misala ya baloki ya yekolo Congo, epai oyo topanzaka, tosasaka, epai oyo toanalizaka ensemble, epai oyo tomobilizaka, toconscientisaka, tosensibilizaka, tosalaka éveil patriotique, epai oyo tolongolaka peuple congolais na bolema, epai oyo totiaka litono na nzete po ete tobenga yango malamu, epai oyo tosalaka mosala ya Jean Baptiste, epai oyo tozalaka bongo basinzeli komobetaka mbela ndenge tobetaka mikolo na mikolo ete ntango ezali mabe totelema, tolatambola, tomotumba, epai oyo totelema ferme, fidèle lokola bakuke mpona kozela lisekwa ya République démocratique du Congo, epai oyo tomokundolaka maloba ya koko na biso l'élaboraire oyo aloba na biso: "Bêchez, fouillez, ne laissez nulle place que la mer passe." Popo popo popo, ezwi ezwi la menthe religieuse, ezwi ezwi ekomela bongo équipe pola te na États-Unis d'Amérique, mpe mbana na ngai na koniado na ngai na États-Unis d'Amérique. Ezwi ezwi ekomela bongo yanga mokonzi na Angleterre. Ah, merci encore une fois yanga mokonzi, malgré pasi toali nango, mpe le grand professeur Achille Mave na molongo na Mireille Mave. Ezwi ezwi ekomela bongo Achille Ntela na Braza, na kati ya France plutôt. Ah, bandeko ya Brazzaville babenga baike Bibish Boseko, Nancy abengi na Point Noir, mpe Pegi Lomboto Lompinga abengi lisusu, mpe bamejo bato bayike mpenza babengi na kati ya potopoto na Brazzaville, babengi biso mpe na Ari Bakukuya na Rimbeti, babengi biso mpona koyebisa biso ete yako koloba ete babundeli bato bayike balandaki etumba na biso. Yango tolobi merci mpe na bino oyo bokolela Welo na kati ya Brazzaville. Tozwa bongo minute ya kimia mpona ndeko na biso Welo. Biso banso bipai tozali, tozala bongo na mwa minute ya kimia. Matondo na bino banso baoyo bozali na biso elongo mpe bozali kolela na biso. Ezwi ezwi ekomela bongo papa Mikaele na France na mama Celestine. Ezwi ezwi ekomela bongo mwana mère de Bruno na Autriche. Ezwi ezwi ekomela bongo hein, vraiment papa na ngai Alfred na mboka ya lipasa na ngai Ino ya CNT Live, mama Kongo na mboka ya papa Alfred na mama Clarisse bokulaka ikala ezwi ezwi ekomela bongo Big Daniel Ngenda ekomela mama na Jolie na Suisse, mama Samuel, mama Dolo, mama Pierrette ezwi ezwi ekomela bongo balandi ya biso bakobenga biso banso mpe awa na ville province ya Kinshasa mpenza bakomi bato ya babale mpona kolanda biso na 17%. Nzambe apambola bongo bino bokolanda biso na Bandundu, na Equateur, na Basankusu, bokolanda biso na Congo Central, na Kasai, na Chikapa, bisika nyonso. Vraiment Nzambe apambola bino po ete tomoni bana Chango bazali na kati, bana ya Montikile, bana ya Lemba ya Ngaba Makala, bana ya oni britannique chirichara mayo le number one akolanda biso mpenza na bokasi bonso mpo ete kinshasa ekomi na deuxième personne deuxième na bato bakolanda biso mpenza na kati ya kulusu ya chaîne na biso. Merci na kokonsome chaîne na bino Océan du Congo. Vraiment pasi mpe mawa lipasa na ngai, pasi mpe mawa kilame jonde tolotaki etumbakani ekonto bokila lokondo efa mpekato na akel la chabienne bamama missionnaire na plus 32 ba mama missionnaire na plus 32 na mboka nita babei fokuyo moto. Vraiment ba mama ya moto mojali moto mozima mite toali na pasi bandeko tobosali bino te bwali bongo bayike kasi choc oyo ekomeli biso ba mama missionnaire ekosimba te ekosala pasi tokolelo tokoyoka pasi mpo ete tobungisi moko ya biso ya mobundeli. Nani ayebi etumba ya welo te? Nani ayebi etumba ya welo te? Atako general moko ya la police abengi alobi mama Océan, etumba ya mwana mobali oyo amoni te liseko ya République démocratique du Congo. Tokolika ete Nzambe akomema molimo na ye na kimia, pamba te akopesa ye esika mpo abundelaki mboka na ye, atelemisaki jeunesse, asalaki mosala, ali bongo moko kati na biso. Atako bato na baloki bakozanga te, mama Océan omoni soki azalaki na ECDS, ECD nde kolo ya liwa, ECD nde ekangaka liwa. Mwana mboka Martin Fayulu Madidi akozonga mpo na jeune frère na ye, apesi minute moko ya silence, alobi esali ye pasi, ifalaki akoba na mobembo, kasi alobi mpo na welo ali kozonga. Welo abundaki etumba na ECD, kufa ezali bisika nyonso, kokende na ye mpo na kokende epai ya Denis Mukwege. Mwa video ya suka ya moke oyo tomonaki basalaki na ndeko na ye Adondo Mbasi wana bakutanaki bongo na France mpo na kopesa biso mwa malako. Video ya suka totikalaki nango yango wana, kasi Nzambe akobatela etumba ya welo. Biso banso ba resistant, ba Bruno Mimbenga, ba papa Lebolojwa, bato banso oyo tobundaka etumba, toali bongo bobele moto na se, toali bongo bobele na miindo na pili mpona kolelo ya biso moko atiki biso mpo welo toliaki na ye, tosekaki na ye, tobundaki etumba na ye, basani baningalaki, azalaki moko kati na biso. Kasi bandeko, bolandi loyembo ya pasteur Godé Mpoyi, alobi ngai na vote miyibi, ngai na vote moyibi, ngai na vote moyibi. Bolandi video wana eyali komwa mweta mama na Jolie la Suisse, eyali komwa mweta Big Daniel Ngenda, Charlie Chobo, mama Jovi. Kasi ezali bongo toli ya kolamusa, ezali bongo éveil patriotique ya koloba ete esengeli te Achille Ntela na Flansa, hein? La Chabienne, ba mama na ngai, ba mama missionnaire, esengeli te congolais a voter moyibi. Esengeli te na congolais azongisa baloki. Mama pasteur, mama Yvette, Miss Bilole, Miss Bilole na kati États-Unis d'Amérique. Tosunga Congo bwa biso, tolinga ekolo wa biso. Kabuya, tiela biso video oyo. Eza mpa na biso na kati ya baodekore yango. Franchement, on doit se le dire, hein, la campagne électorale s'annonce rude, elle s'annonce rébarbative à toute épreuve. Fatshi Béton, numéro 20. Eh. Waouh, waouh. Bino moko bomoni bilongi bya nani bizali na mituka minene wana? Biloko banso to mpe biloko binso ya Felix mpo na maponami ezali awa. Bakokosa mpo ete maponami mazali te. Bakosala bongo mpo na kodistraire population. Maponami makozalaka kasi na délai oyo te ya décembre. Esengeli bakongomani boyoka mpe bosabone massivement na chaîne ya bino ya Liberation. Yanga mokonzi na Angleterre, le grand professeur Achille Mave na molongo eno Mireille Mave, le number one océan de la presse JKM, mwana mère de Brino. Totelema, tozongela lolenge tozalaki na bolingo na biso papa Michael, mama Celestine. Tobunda etumba ya Congo, tosala mosala ya ekipe epola te. Bandeko ba ngai, toteleme mpo ete mboka mwa biso mwali na pasi. Bobengo tosolola po ete nzela pe ya kitoko moyali oyo Nzambe akofungola biso malgre liwa efrappe biso me nzela ya kitoko na koyebisa bino eyali lolenge ba wazalendo bakotuta ba oyo ya biso pe bakotuta baali po ete tobunda etumba po ete baali koboma ba wazalendo biloko biso ya Felix miyei ya maponami kasi maponami makozala te bandeko ba ngai. Maponami makozala na delai précis te soki totie pression te. Soki tokozala basi mpe mibali ya nguya te, bamama ya moto mojali moto mozimami te. Asalamu alaikum na bamizilma na ngai mama Jawa, asalamu alaikum. Toteleme biso banso, tolongwa kolia kanyaka, tolongwa na bokabwani, tolongwa na boyinani. Esengeli biso banso alino moke monseigneur liso ya nkolo lande noir moto mo prêtre. Toteleme, tosimbana, tosungana, tosimbisana maboko mpo ete oyo ekoya na kati ya Republique democratique du Congo ya libongo malamu te. Tokei komokundola, nayebi te Kabuya l'homme puissant, soki okotiela nga foto ya Kagame, otieli nga mpe foto ya Denis Mukwege. Na bafoto wana mibale nalingi kaka botala Elongi ya mondele nini oyo akangi na Kagame mpe na Denis Mukwege? Bongo topesana biyano na ntango tokolekana. Nabanzi bokoyoka mongongo me bokomona ba photo defile ya Kagame na ya Denis Mukwege. Bandeko na ngai, tolinga ekolo wa biso na bolingo bwa solo, pamba te pasi mozali. Tokonyoko, tokolia malamu te, misala mizali te. Ba grève bozali kasi botala peuple asali lolenge nini kabuya atia photo ya depute oyo. Tie bakiti ekei ye bakela bakiti kin makambo e bakiti ekei baba operation mema kiti na yo e Opération mema bakiti eh, député apie mbongo totala komona député Arsène apie mbongo to bamema bakiti député Arsène ato na limete na 11e rue. Botali makambo akokoma, botali bisika bamemi peuple mingi ya kotalisa na bino ezali makambo nini makoleka na se Oyo maa kosalama ya mabe. Nakotalisela bino bisika bakuluna bauti. Tokotalisana na bino mpe baloki oyo bayaka kobebisa komba na biso lokola moto oyo Kabuya atiela biso video. Mais c'est chez vous. Moi je me pose la question. Quand les chefs de l'Etat se déplacent, akomi na Lualaba alobi que vous n'avez plus besoin ya kokende poto pendant que les Kasaïens vident le Kasaï pour aller au Katanga. Eza soni te bandeko na nga. Qu'est-ce que les gens diront un jour? Que makambo nyonso esalema na Lualaba, ce sont les Katangais qui ont fait eux-mêmes. Parce que si le chef de l'Etat avait la force de faire quelque chose, il le ferait d'abord chez lui. Bandeko na ye bakokaki kobanda kobimaka mikolo nyonso te, bakende koluka condition ya malamu ya kovivre na Katanga. L'exode rural continue jusqu'en ce jour. Et place chef de l'État vandi bazokosa ye kaka non, les gens ne se rendent plus hein. Chez nous ça va très bien. Bavandi les aventuriers, les commissionnaires près le président de la République. Soki otali batu balobelaka malamu epa mokonzi ya mboka ka ba oyo tozalaka na bango te. Ka ba oyo bawuta oyo bakitisa photo ya Kabila bazwaka ya Fatshi ba remplaça nde batu balobelaka malamu. Ndenge nazoloba boye heure oyo bazolia minu moko ya kosakana te. Bolie nanu minu te bokotoka. Bokotoka. C'est de la sorcellerie pure et simple. Combien de membres du gouvernement ya Kasaï boza na bango kuna? Et qu'est-ce que vous faites? La plupart d'entre vous, vous êtes candidats là-bas au Kasaï. Et vous aurez quel discours? C'est seulement la photo du chef de l'État. Tu vois, moi je suis avec le chef de l'État. Ovani na yebo, kanga photo ka. Bo kanga na photo na chef de l'État mikolo nyonso pourquoi? Bino bato bozaka na ye. Biso batamwe nde na kosala soki na moni Fatshi. Ah, ye yo chef, na telemi na kangi photo. Parce que biso tomonaka ye te. Tomonaka ye ka na mutu. Mukolo naye komona ye mukolo tokendaki ko deposer candidature na se faufiler parmi ba deputes ye atelemi kuna nga na telemi boye nazo tala ii Fatshie parce que namona ye kala depuis namonaka ye tango azalaka nanu na Limete wana azalaki nanu president ya udps bino batu boliaka na ye botambolaka na ye ba photo mikolo nyonso ezalaka ya nini trafic d'influence ba miyibi bandeko na nga ba kasaïens bandoki bango wana Il n'aime pas le chef de l'etat. Mikolo nyonso na avion kendaka Lubumbashi. Ba voyage bosalaka na Lubumbashi pe bokomi kosala na Kolwezi. Bosalaka yango epa na bino. Bosalaka yango epa na bino boyokaka soni. Mabe na bino et aussi l'erreur c'est quoi? Français na bino ata soki olobi français bakoyeba kaka ke oyo aza muluba. Moyen obatama eza te. Na demarche, demarche, ta, ta demarche, demarche. Zonga epa na bino, zalaka epa na bino. Vous devez apprendre à kobongisa epa na bino. Je crierai tous les jours. Boyina nga, bosi boyina ngai. Bo, bokolinga na bino nga te. Bokende, bo diaboliser, boloba, boloba, ndenge nini bokoloba, je resterai ici. Mais je vous poserai la question. Le jour que le chef va atterrir en Mbuji-Mayi pendant la campagne, qu'est-ce qu'il va dire? Le jour que le chef va atterrir à Kananga, na campagne, qu'est-ce qu'il va dire? Le jour que le chef va retourner à Mbandaka, wana na suki nanu na trois provinces, nakoya po na Bandundu. Le grand Bandundu nazoya. Nabanzi bolandi baloki ya ye ekolo Congo. Mwana mboka Eliezer lelo akomi koya lisusu kopesa leçon na bino oyo bolingaka kosunga biso te, bolingaka kobundisa biso, bokopesa maboko lisusu na Eliezer. Me biso toyali na posa ya misolo po ete tobalola makambo manso mpe bato bayali oyo bakotelema. Me bokosunga biso te mpo bolingi ekolo wa biso te, bolingi bobele boye. Eliezer azongeli lisusu na temps oyo. Eliezer oyo bato bavota ye kokanisa ete azali moko kati na biso akosala mosala malamu. Nzokande Eliezer azalaki ya ba olive. Nzokande Eliezer aye kokoma ya Felix. Eliezer lelo abaluki lisusu. Bandeko na ngai, mpo na nini bozali kopesa bato ya boye maboko? Mpe tomoni YouTube ya Eliezer emati lisusu koleka, me ya biso boali koboma yango, atako tokoki kosalela bino misala kitoko. Oyo lobi tozalaki na ndeko na ngai tokosolola, alobi mama Ocean akokamwa Modèle oyo bato bayokaka yo. Pe mwasi moko na Etats-Unis d'Amerique abenga mpo na koloba mama sala mosala bazoyoka yo molongo mobimba. Kasi mpo na nini ba emission bokoki kotala te? Mpo na nini boali ko abonner te? Mpo toali kotambola na droit chemin. Mais ba Eliezer oyo bato ya lokuta, sika ye lisusu na lokuta mpo asenga maboko, tala akomi ennemi ya Felix. Tala akomi kopombola bandeko baye baoyo baliaka esika moko. Nde moto ya boye bokondima ye? Abongwani ya solo? Moto ya boye bokopesa lisusu maboko? Boyoka ye, bopesa ye litoi? Kongomani, bolingaka ekolo to bolingi ekolo te? Mpo na nini bokoboma bandeko na bino oyo bakotambola bosolo? Biso si tokoma batakanyaka, bato ya lokuta, mpo bosepela na biso? Mpo tomoni ete Kongomani alingi lokuta, Kongomani alingi bosolo te, Kongomani mpe alingi bomoi te, alingi bobele abika na kanyaka, alingi bobele akendaka koyiba eloko ya ye moko, alingi bobele bakatelaka ye eloko ya ye moko, alingi bobele babeta ye fimbu. Yoka maloba ya Eliezer, Eliezer, bato bakoki koyoka ye lisusu mpe bosabone massivement na chaîne na ye. Bo destabiliser chaîne ya libération oyo ekoloba na bino bosolo. Botala esika bakongomani bali bato nyama. Bakongomani balingi ba humour. Bakongomani balingi bato bakokosa bango, balingi bato bakoloba na bango sembo te. Eliezer ale 21000. Eloko nini Eliezer asali ya malonga? Eliezer ayaki mobundeli ya peuple, ayaki nde kokoso. Mpe tala lelo esika azongi, mpo ete ayebi na mikolo mizali koya, na temps oyo bango bakomibongisa, banome bango lisusu mpo ete ebongi ezala ya bango te. Tokoloba lokola Gode Mpoyi, tokopesa bango maboko te, tokovote miyibi te, tokokaba mpe Congo te. Moto nyonso azala depute na mbala oyo akokomaka depute lobi te. Moto nyonso azalaki ministre na mbala oyo akokoma ministre te na Congo ya biso ya sika. Tokopesa bango ebonga te. Yango tozoloba esengeli tobunda mpo to renverser trône oyo. Esengeli tobunda mpo ete baloki oyo balongwa, bato oyo bamitia mbebo na bango bobele sukali mpo na koyaka kokosaka population, mpo na yaka kolobela bango maloba malamu. Tokolikya ete bato wana bakozalaka lisusu na Republique democratique du Congo te lokola bakambi, mpo ete tomoni bokambami ba bango mofuti te, mosali eloko te. Tokopesa bango maboko te, tokovote bilenge ya sika. Tokopesa bokonzi na baye bakoki na yango bakamba Congo, baoyo nano balei ngbele ya moyini te, baoyo nano batamboli na moyini te, baoyo nano bakoti na salite wana te. Kasi moto nyonso oyo akoti na kati ya koloka Congo, oyo toyebi bango, bakozwa maboko te. Toali na pasi bakanga journaliste na biso Sami Tindu Charlie asali eloko te na kokende kozwaka reportage lokola azali moko asalaka na mama Kimuntu. Balobi bango bazali bato na opposition, bana oyo ya tata oyo akufa oyo ya baekole na ye oyo lokola bakowelaka makambo na bango na mwasi ya papa na bango. Tala mwana mboka akoti boloko mopanzi sango likolo ya mosala na ye. Lobi na bozongi bwa biso ba mwana mboka Bruno Mimbenga akelaki boko kotala bango, akutanaki na ba Mike Mukebayi, akutanaki na bandeko. Ezali pasi. Tosala mosala ya sembo, tokanga bato na sembo na makala, bato bakonyoko. Mopanzi sango akei kosala mosala na ye, bakoseli ye mpo azali moto ya Katumbi, mpo asalaka na mama Paulette Kimuntu, nde balobi ye batindi ye na bato ya opposition. Bato ya opposition batindi ye so moto mpo akende kozwa bilili, akende koloba. Ezali ba fait de société bino boali kobunda, ezali reportage bino bokowela héritage, papa na bino azalaki moto monene. Tozali kosenga bolibere mopanzi sango wana asali eloko te. Ba conflit na bino ya bakatumbi bisika oyo bino boyebani bokotisa yango na bapanzi sango te. Mopanzi sango azalaka ya moto te. Mopanzi sango akitaka na terrain. Bisika ya Felix tokozwa, bisika ya Fayulu tokozwa, ya Muzitu tokozwa, ya Matata Mponyo tokozwa, ya bato banso tokozwa. Biso toye tofinole yango mpe toye kopesa na pole oyo ya lokuta, topomoli yango lolenge bango moko bato ya UDPS lelo bakomi konganga, bakomi koloba. Nabanzi tokosukisa na video wana mpo toali mpenza na pema ya makasi ya koloba te, toali na kati ya pasi. Video wana nde ekosukisa nyonso ya biso. Mwana mboka Martin Fayulu Madidi akozonga mokolo mwa lobi. Na sondage bwa bango tomoni ete balobi mwana mboka Denis Mukwege abimi na 41, mwana mboka Moïse Katumbi aza na 29, mwana mboka Felix 14, mwana mboka Martin Fayulu Madidi batie na mitano, pe namoni lokola Matata Mponyo ye pe abimi na mwa pourcentage bwa ye. Bato oyo bakotia bango na macroire bango wana, cela veut dire Moïse Katumbi akoya na puissance ya kobattre record. Moïse Katumbi akoya kotindika po ete makambo mazali, kasi mapondami makozala te na délai précis. Ba sondage oyo bokosala yali ya solo to ya lokuta? Denis Kadima, mapondami makozala quand? Soki mapondami masalami te na sanza mois décembre, nini peuple congolais akosala? Nini bino ba candidat président bokosala? Po bayike toyebi deja bazali na kati ya course pe batindami ya bato mabe mpona koya kodestabiliser République démocratique du Congo. Tokopomola bino na mikolo mizali koya, tokotanga bakombo ba bino baloki, tokotanga bino mpo ete boye na kati ya kuluse mpo na koteka lisusu mboka wa biso mpe kopesa lisusu bato mabe bavanda na parke wa biso. Bibembe bibonanaki, babomi banani? Bali kobomo bato tongo midi poko. Que vive l'armée tigre, que vive Wazalendo, que vive la guerre en RDC. Na banzi, na sukisi. Merci la Kabouya, l'homme puissant, on n'échange pas l'équipe qui gagne. Merci na mwana mboka Gloire Ngoma, misato électrique, prompt rétablissement la pape Dieu, directeur recherche stratégique, et sango mokonzi pare be biso ba biso ba programme tangola no bondia botarde bono et na remercier kokomela bino mamour d'Angola na mokita na ye matondo bino famille mpenga nyonso matombeli bino mokolo malamu mpe mosala nyonso yako na libota ya mama Libisaya mpe bandeko nyonso bakolela boa festa na bato nyonso bakosepela la servante de l'éternel Christ en vie, que Dieu vous bénisse. Merci maman Lompenga na Florence matondo bino. Popo, popo.